yo kala bolo nanga papa nanga Yesue to uti na yo mosika e na ba veye o na ba retraite e oluka yo na ba jeune prière ma bala relance o zela ya parke pe ave me Lydia, est-ce que Nanda vous a bien? Est-ce que Nanda ça ne va pas Nanda quoi? Ça ne va pas. Oui. Nani? Non, il y a pas ça ne va pas. Mais il y a un problème. Problème désolé ka on a évité. Il y a mon problème là. Yo landa yo ambuye. C'est mec Lydia. Yo le balanga bena mamboye bata courant ba ya Nanda quoi. Ton habit ça ne va pas. Il y a un problème. Fait dire courant na minute et l'eau isa isa ngabi c'est ça courant. Hein? Ah, oba ne makamba courant. T'es pour na courant penja solo pe bato snel ba oya. Ya on tanga zolo ba awa. Oui. Parce que dans la route voyage, Lydia Oyebi, moi j'ai liboso et les kawana, ça qui très bien. Tout ça qui très bien avant de se mettre au monde qui tout les gars qui toko. Mais on a qui a tout en tout cas vraiment ça ne va pas. Même si on a tant blaboyer, si on a moussala de simati. Ce que comme ça la simanga les gars qui aboyer puis ça n'a vérité. Nous avons bali, on a dit comment on a ça la pour les commander là. Pour tout les autres sympathie, nous avons battu ceux qui sont juste. Là qui na moussala ndenge moko. Ba ko banga panzi ndenge moko. Alors ils ont mino juste web sanga na ni zoli ka anda quoi. Ah tali ka mo ka beti ka on na simate. Est-ce que guéri a problème ça? C'est mec Lydia, n'habité fait. Problème ça té na comprendre té ilo ni na oyo o ko lo baboui. Hein? Ah na ka tanda kwa problème ça té. Ah problème ça na moto. Ata problème mukia na simete lo sa maté. Ponga ne na tika na tambola té. Na bana nanda. Na bana nda una kenda ke paite. E mususu ki problème ça guerrier no ba o ko lo baté poani. Ça va. Comme mes athées, et ça va péter. Est-ce qu'elle a un bon? Problème ça té. Ça va. Ok, tu la mets sur quoi? Lydia! Oui chérie, j'arrive. Kambango ezandengeni ya mfa rolandanga na salon kokose langa na ndako te to sola oui te pese risika musala ya kanji na yebi bien que awa eza salon eza place na musala na boite mais soki na longoli makolo nanga na ndako na yeti awa na salon na place na musala eza pona mama yo yebi bien que mama komi mukolo oyebi ke mama tosala ka fièvre pamba so bela kalère nyo surtout siko na makambo oya yo tosala ya kanji na niveau na yo na âge na yo ya kanji ozo pesa mama pasi ya kanji ozo sa famille soni ya kanji bon tout d'abord nenga na tunana niveau na yo na niveau ya bolingo na yo na guerrier ekomi ndeni bokomi na niveau nini ekomi na niveau oyo yemeli ambo Taya kanji. Yeba ngo bien ke busoba oyo sala ko. Quartier mobimba ba yebi busoba na yo. Quartier mobimba ba yebi ke yo so bimba na sebe ki na yo. Ya kanji vraiment
nazoyeba te ya na ngai vraiment ozalaki na libala na yo libala na yo mpe ezalaki bien donc yo bomaki libala na yo kaka mpo oya kobima na leki ya mobali ya petite sœur na yo. Est-ce que ezalaka vraiment babétise oyo osali na ndako ya leki na yo Lydia soki ezalaki Lydia nde asali yango na ndako na yo yakanji mais ndenge nga nayebeli yo nayebi te jamais yakanji yo okoki kosala leki na biso Lydia boye olingi obomela Lydia libala soki Lydia libala na ye kufi oyebi combien kokute soki mobali ya leki na biso Lydia yoki combien kokute yakanji ngai attaque petite sœur na yo super nalobi ke en tout cas luka solution moko ya mbangu bien sûr nayebi ke kozala mwa pasi po yo nde olingaki guerrier nazala ba information nyonso tu guerrier alingaki yo te yo moko nde tolingaki guerrier en plus yo oza mokolo okende kolinga mwana moke mobali nde mutabandaka mwasi oyo yo ekomi ke yo mwasi obanda mobali ezalaka te super oye kokangela wana salon nanga super tatelema kende tala bolinga te na kotika guerrier te. Ah bon? Otika ete? Bon, yoka, nga atake petite sœur na yo. Na yebi yo boy. Na pesi yo une semaine au kabona na guerrier. Soki mo kaboni te, nga moko na ko s'en charger la vie. Sok bubenga nga te na telefone nde mabe nga na kuma 5 heures na bimi na lungwa utali na sima wate Nana Kofi fondation Nana Kofi nga biso tukuma kusala propriétaire oyo kaka bopeto donc propre bopeto donc biso tuza kubongisa banda na aéroport otakati kini bopeto tuza ko soutenir le gouverneur de la ville. Maman Nana Oinde yende initiative na biso oya ville wana ayo ali gouverneur na soutenir yo sope mbalamo oui il faut qu'il y ait la propre oh Valdo ingénieur Valdo mawolo ya leki ya mwana fuka ba na ye ba vie mangango ba vie mangango masoliza kuna fala kendi kuna yepa osala kuna yepe kuna mbala moko papa le misala oyo ngape bayelenga kopi nene bayelenga c'est tout ça pelu tout ça donc comme penza porto aéroport tikuna poto comment attaller boni bino siko ça va papa le ça ne va pas papa le en tout cas papa le qui problème obsoto yeli on a le qui na Lydia et senga ki au sala vraiment intervention rapide ce qui au sala intervention rapide papa le qui la zoibisa yo muto akufa na famille nazo so papa le ya solo la zoibisa yo eza black té jamais papa le est-ce que yo vraiment o kondima yo ndo ozaboy malgré moi sina ya kufa ça est-ce que lokola yo ozana na moi sina onda kumoko bon sikoyo leki na yo ya mobali oyo so bokola na kati ya ndako na leki ya mwa na grande sœur ya mwasi na yo bakoma mwasi na mobali na kati ya ndako zila nga pona zana leki tena sima tout ça neti pauvre papa na bino grand frère na ngai ngai na fanda kapa grand frère bon mbara moko semeki lo yenge grande sœur na ye voilà ngana bandu kubimana grande sœur voilà ndimwana wana foto zala bandu kibiso mbali voilà na ye ya semeki lo yenge na ngai pe fona zala ndo foto sala wala tuye kubebisa makambo ya ndako abana sikoyo makambo wana nde yango ezoleka na kati ya ndako ya Lydia Obi ngada na bisigada oy no yati you go to bring
bando tem senga kuna na ozela na omono tem tina stona tiki mutuke na zela ko kana komi kisengi na malembe tokeli banda Letiko ko kanga makasi boy letiko ko kanga Boni malembe Lepso si ngali banda ya rabu. Na mkoloti. Naza mkolani. Oma mweni. Problemi zani. Obe ngabi na shosho na bachombo ni. Tanga. Fongole otanga. Oni, oba pone. Na comprendre yani. L'examen ben ni. Moi François Lobaka, ezanga tatina. Malembe zana respect. Yani. Malembe zana respect ni. Zala bref, yebsanga mukanda bakomi nini eloni no laksanga. Ozolinga bulo. Na filo musala nga na zusa batu musala. Sanu ki ba ya kutanga awa. Loba na nga obengelinga nini ko mo laksanga mikanda. Lekende kino hospital babi na zana zemi. Tala, na bien ne t'en fais pas, Loba na makambo yo loba na nga isa sérieux, bien sérieuse. Comprends? Tu es une femme, Loba makama mikolo. Makamikolo eza. O banga kina makamikolo eza awa. Nazana zemi, oto kanga te na bandira kati wapi. Brida. Ouais. Na junior za zemi, Tete. Yana. Zemana. Eza yanani. Guerrier ta ko pesa nga kana to sana ko papulo bambata. Olandanga. Tala. Brida, pardon, tala, Brida, you zemani, you mutaménopause. Yo mukolo yo ozoaze. Yo senga makambaze. Te makambo yo senga keza makambaze. Guerrier keba. Lembe yo senga ki makambaze. Keba. Tala. Guerrier keba. Zazela. Tala. Sikono simba. Nako katwe lamba. Bot malembe na bien. Nini. Nani? Tala. Zemi na lobi na nini? Brida. Na nini na lobi? Kotomboka te tala. Boni boyoko. Tala zemi ananga ne mambo anate. Keba. Tala wana mbongo kende luka olungola zemi. Eza soni. Tala eza soni. Sonia nini na tuni yo? Eza gafe ko. Sonia nini na tuni yo? Eko sopa yo. Comprendre. Tala to sabaje. Kote makele. Pardon. Tala Brida. Makambo ananga na ebya ngote. Tala kele luka. Et on sopa yo Brida. Qui vraiment non comprendre tout juste non comprendre te ya quand ils a koloka Zotu mali ils a koloka ou bien ils a dit papa les kinga la comprendre te ya quand vraiment atambo na kishisa mobimba oyo donc amona mibali misusu ya kolinga te zila kubaya una mwana ya mkaza la kuna nanda kwa mandefu wala guerrier papa leki bakoma kobimba bango mibale bakoma kusana nini bakoma kobimba bakoma mwasi bima pesa na problème te bako kutambula bango bakoma mwasi na mobali papa leki bakoma mwasi na mobali bakoma osala ambiance donc bakoma mwasi na mobali papa leki baboyinanu te prévisité pesa ke prévenir sikoyo maintenant prévenir pesa ngake bakoma mwasi na mobali ngai moko ngai moko babimila bango bake kutambula bavandi bameli mwa vere na bango bakabwani mwasi na mobali longo nini zaiwa papa leki ngala mukolo na mwa ngai moko ngai ndena za bonga super ngai yo ngamoko la kanga bango na kacha boîte bazo sala bolingo bango mibale mo papa le bonga mais akanje ta yana ngala ko sele makampwanya papa leki ndingi yazo loba eza solo po eza na samedi moko 23h na ndako ya akanje zate na ndako guerrier zate donc bango mibale bayaka titongo moko ye na 6h30 moko ye 8h30 papa le ti ya quand je omona bimisi bilamba faverdi azo sokola na yanga omona sengla guerrier caleçon non non il papa le prévisé belé même kutu le temps o wana ya Lydia Lubike guerrier na quand bazonga ka 23h na moment wana mobile na zala la voyage bon ce soir mona ki makabande ngwana enge suka ou bien na moment o suki mobile na yoki papa le ngai kona funda kana iso bala Lydia ayeba makambo wana papa le yo sala fona yebise pa kama besa makamba soni eza makamba kuyebise te ba français pourquoi ba se lève fana pourquoi isa makamba bimo na famille yaka na yaka tala aza kuya mali isa makamba biso na famille biso alino aza kuyo makamba za kuleka yaya na bino
archange akoma kubima na guerrier oui guerrier aleke mobali na ye guerrier amande fois guerrier ouais mande fois na ko akoma kubima na yaya na ye grand frère yo yebite so kumoni na nzila kote nyosu ukenda kangai na ndutu beta imako pone bio kanisa mo so nguba uletsola nguba sani njunga nguba una ye kundenga zabo yako kusalilo kwana oyo yana binga salite yo banda kutanga ngo tanga ndio kutenga au asa wapi kama na kutunza wote. Maman, bonjour. Bonjour papa. Ozoluka mutu? Papa nazoluka sentinelle moko akotaki ngapo na toka mai. Nde nazoluka epo bido oya 25 na kokotombola ngote nazoluka epo amemisanga. Yesikoyo akoti kaka mutu na lupango ayebi mutu angote atiki yo moko na kati ya lupango abimi. Tu vois? C'est ce que moi je n'aime pas. Siko ake wapi? Dis Papa Ambroise. Donc, il y a un problème, nous avons un memisa. Bon, si on a un memisa, ce n'est pas un problème. Nous avons un memisa. Merci, papa. Merci. On met ma bidon pour une mouture. Vous avez un mouture. Nakela ngoti nangabo prince kuna na veni mangala de. Kuna okatisi ngambu ya Mongafula. Na veni mangala kuna. Papa biso kuna Mongafula mai pasi makazi. Ozo ata motote. Na mutu na bidon munene na 25 litres boye na mutu ti kuna na mangala. Papa na me malanga biso la Mongafula kaka boto me makaba mai na mitu kaka. To besana Na me malanga yi. Vraiment. Bon, oyo tusoleli wana tuchana no. Naza kutuna yo. Kindumbo yo bandi sikoyo. Ubanda mokala ubanja musika et puis ça côté na bisu batata ou bien côté maman na bi remboursez-moi yango bomela libana na yo oke kuvanda pa ya leki na yo ukomi kusala pot na ndaku ya leki na yo mubali ya leki na yo ba mubali na yo te semeki ngayawa ya awa pesa ngama la poli le kaza kubanga yete mpole kaza na dibala ngana ke kuvwana na ndaku na ye aza ku malite tengai aluba bilubile ibeli abaru wana abimakande na seme na bukilo azaka ka mubali na yo leki ya mubali na yo leki ya mubali ya semeki na yo azaka mubali na yo asa mubali na yo neti ngai sikoyo na kuzwa mama kulitu na bino be mama leki na bino ndenge grand frère akufa atiki ndeko siko ya semeki lo yenge ngala kilo kulingai asala potu papa le ya potu ngai na kosa pe biloko abo tala mama ndima kama nikamsoki ndimamela muntu moko ikumi ba mibali ikumi misatu nikamwani za yeso preveza wapi merci semeki makambo yo soki yo usina la kanga yango mpite mbena yibi yango te ngana yibi na sansi ndenge baza leka za ku maltete kuna na ndako leki te abimakana leki abukilo pe mwana ya msusu ana oya mubali wana fwana kuna donc si bango baza kufwana wana yempi na leki nabia yoka semeki bo sikoyo soki yo za kutia ba mavwanga kuna te pola ni zo kuzonga na ndako kuna te ilo kuli vandilia mengana ina sko vanda kuna te po Lydia azem poli
au makanga ni sio mimi ndabona kufanda tika nkumbu ya mwana luma makambo za kubuma na sema mutima no sisemeka ayibisa kingai mama sikozo kotela ile kwaza mwatsuka no ngozo kotela bondikanwa yo za kubima na mwana oyo leki na yo za kubokula na ndako mais akumona yo dokute akumona yo lusiti takumona kuli loko basani mukule soki nani papa yo siko makambo no yo keli yango wapi yo kaso banana yo keli wapi Iba kana mwana mubali wana. Yani nakozwa numéro na téléphone. Numéro langa? Nandinga mabete. Nandinga mabete, c'est juste connaissance hein. Tuye bana. Ande kona mobali. Epo ande kona nga mwasi. Papa. Ngala obanga na ngai. Maman biso contrôler nga, a contrôler téléphone nga. Maman bino a contrôler téléphone non na âge. Maman, tous en un peu sérieux dans ma camususu. Na âge na yo zanango bien que na yebi yango vraiment té, mais on se remis déjà responsable. On rose à la peine ndaku oboti sana mobali donc maman comme na niveau contrôler la téléphone na yo. Makamusu baloba ngo té. Mangala dango eza musika. Eza musika. Ya musika. Bon, toye bango kaka. Bon, est-ce que vous me dites un numéro de téléphone? Mais maman, pour mangala dango na yo karango. Il y a l'occasion na liboso na monango na nzela na yo. On est okutani boto sali relation. So ce qu'on a na mona yo. Atana pourquoi to lobi. Maman non nengeni ko. Fo numéro ezala na ya pe ko mona yo. Joa kasi. OK. En tout cas, quand ça m'a bêté hein, quand ça nous m'a bêté. 0 081 68 26 033. Excusez, 081 68 26 033. Yangoana. OK. Kombo kunani? Kombo la ngai super. Super. Super mbo. Wana kombo bien. Ngai wakafutumuka. Ipoza la komba bien. Wakafutumuka. Utoka mu Singapore yo osepe na ngo batu nyonso ba oka kombo na ba oka nga somo. Papa même ça kasi na kina ngai. OK. Nandela mungai Ça va? Hein? Est-ce qu'il va bien? Papa, merci. OK. Nga na obenga yozo yanga. Merci. Yo seruza kukola na duza tukukanga yo na maya kalamu na sekulu yo itobuli yo lingu kanzi lingu bungisa ngaya ngana kufanda pa pauvre yaya ba hotel ndenge zali boy yo baba ndo kukomotile bambu ma avocat ba komile bambu ma avocat na bamire ba koma bambu ma avocat tina babalabala na banda kufa banda kukoma yote bi makambo wala tukoli nangu Archange moi bakomi Archange bakanye na mobali Piero Archange na mwana mususu wala ubalwaga akufa mpuku diodio yo mpuku diodio combien de fois biso tu beti mpuku diodio mwana siperi moi itaka mkobe yo na siperi bozai kazi ya sina seta après buya utina leko yozoko voilà soki abatu bazalaka matrice moto uzo akazemi ava okukubota pe mwana nuzoke nikufandira leki tika busoba uzo uyuba na kulubanga lukulu vivre akana mwana mobali wale tika et puis soku continuer na mwana mobali wale mvula na yo moko ebete la yo esili la yo ngambi na zate na zabu bazo kutalanga Nyabali kwako.
yango bomila libala na yo po kusala buzoba na ndako mwana bato muke muke e opia bango sangana mobali na ye moi sonio soki famille ya babukilo na nga bayuki yango usutie mwana ntsuka na ngai wapi isika bali la yo moni isika ka yo kende kuzwila kaka mobali mpoza kuzwa leki na yo aza leki mwana mobali wana mobali na luba kutu na so mobali ya na leki na yo aza mukolo yeza mwana muke makasi yo mpoza mukolo makasi matela biloko solo za kusala yo famille wana soki bayuki makambo oyo mukolo wana bayo muntu buta ngai ile kuna kusala mambo mansoni yekushabwe na bongangi soki brigade soki guerrier soki nani wana zami za kulba atika nkume kubega mayebenga makaka asa muntu tempi nkanda pienga na lubaki sokuna yako kukuta yawo mpona nini mwasi yeye na yo moni mwasi okele kulinga te kaka yeye mwasi yeye na yo mpona nini mama ya kanji pasa mabe amalamu te est-ce que ya kanji na age na kolinga guerrier tango guerrier bane kolinga ifala boya poza mukolo guerrier za mwana tika na lubi ngukotile semeke na yo kwa tika ko mobali na yo Keri yo na lubia basi na barabara bazate basi basate voix banda kaka zetemi na mwana yanga mukolo mpona ni mama tika na oko pela boy bongo soka déranger ki banda ba boya ki na bo yenda ndimaki tika mama tika kupia kadia ki mkuu biloko ya kanja salia ya super en sala beauté ya super en sala beauté surtout na foyer na sala beauté ya kanja za mabe antourane na yinye vi na mobimba to tiko yoka na tena ya siko so yo yine akansi bongo siko semeke ndo ukamate utinge na palasi alendi kunoza kubwa yempa na libala semeke na ngape na lingi te na ndaku na ngape semeke na ngako fanda lisusu te donc neka ya kanja kei ndele pe guerrier ko bimana ndako kilungu si mbata kasa mumzila munu kibeni kilungu si mbata kasa yina mwana mumzila ngana ye fara na balabala ipai nyoso na kukuta na ye kina kilumbu mama tika mwana ba aza mwana mabe mwana ngaza bongoko aza mwana mabe atakutunga na osepela na yete acha sale mais yo tika ko kana kanembongo aza mwana mabe na zo sepela na yete na kata ndako no zo linge lisusu te donc moni ka mama ndenga na osepela ne sute en tout cas no sala tout no cheki somi pa yana ye akobimisa na kata ndako akovanda wa te mama mbindi kwa sali susu ate azunga pana ngai yempi fa bima kuba za même fraction wana kula bimi wana mpifa bima bana mama baza bana mabe bavanda ate bavanda ate bana na mwana bana mabe bavanda ate bukilo mama Tusa ulubila kaka likamu ya baloka tena binu lutia na lupangu baza bana mabiba inkupunda na yaba na zoko kabla wana bituma kanti bali ngutika te ngai nkoko na simbi ba wala mususu na simba kama tili kofi babeti yo zungu na msutu ngako babeti yo abima bukilo ko fe zui mama bango na welelo ka foko luke ba ko preavis babima na lupangu na lembi bango mama ko tumusama nango te l'état zali na koluka na koma na service habitant nazula bango préavis bakokende na bango bukilo ngala za nkoko tika banka limbisa bango kaka voilà limbisa nkoko ok mama nayoki yo Lydia maman occupée bien le meleki vital sumile ngadi monali na uto sisa ça va maman na c'est bien merci beaucoup mama avanda lisusu awate sipe za muminga na ngai ya lelo te eza likamoko to nisi na lobi akende koseli mobali na nazoba nisi na lembi siko niti makambo oye komilata opira malili baningi ezalaka bongo nde ezomona nga boye kombo kaka kemosa libala kombo kaka naomoninga super sinazwi décision nazonga ata pa biso nazonga nanga mpona biso super tineza te super mitango tozalaka so tobilati bato bimi na balabala siko tandeko molianga te ndenge akomisi donc mpona yo ngande nazolia yo donc ngande nazolia yo mpo nga naza kitoko yo bebi super
Oh nazomona. Oh nazomona. Te, na oboma libala. Ah, Jésus Christ. Richard, obiki oka musanga. Est-ce que makambo yozo loba langa siko? Est-ce que ozo raisonner pesa makambo yozo loba? Non. C'est comme si ozo raisonner te ozo loba kala kola mona muke mobo. Est-ce que Jésus, donc elobi lango bakoko balobaki muntu oyo azana kingo azanga kamayaka. Mais muntu oyo azana mayaka azangi kingo ya kulata. Neti yo Vichère. Oyebi basi combien na kishesa oyo bazola la tolo na sena église pona koluka mabala. Vichère. Ba on ba dola luka mabala ba ko zona mo libala nanga. Ah bon? Si pe na tolo banoki na zo souffrir na zo kapasi ozo comprendre ngati. Yoka Vichère, yoka. Na comprendre yo. Mais yeba ngo ki libala ezala kana tango pasi na tango bisengo. Yoka zela kina. Oso lo binga pe na lobate. Donc ndenge ka kozo betela nga lisolo boye. Naza sûr que bato nyoso tuna quartier la bino ba yebi ke bozola la nzala. Il faut oser la séqueler. Donc yo to moza moi ça libala. Ezati ke soki na mobile na ola linzala ou be mobile na zangi mbongo obeta lisolo na quartier. Kaka bata quartier wana soki yo bomi libala bangone ba oseka yo. Ndaka mabano la zawo ebi nde dans libala. Est-ce que na su libala? Na su libala te. Kitoko yestu yo zolo balanga ozolo langa ke super kitoko na zoli ya 3 points. Mais kitoko mo yango so be balanga ka pambati. Aline. Nen. Abo. Ah? Abo. Ya rami, c'est que boy. Non pas son boy. Abo, abo. Hein? Nin. Fais l'écran là, il a fait. Yo, tu dis pas là, Marcelo. Ah. Les hommes koloko? Même mande kono na ndeni. L'écran là yo, hein? Na lengi de kono te. Na yebiso makambo. Sala yo, yo. Na bi mana. Yo, tu vas yo ale biso ko wande ko. Te yo. Za kalma li. Te, ngam bitanga yo. Bonga na ko ninga ndeko na. Yo. Ah, te sala yo. Ah? Ali no tika ba dringi. Te yo. Tika te yo. Ale ngana ko linga archange te za kalme. Tika biloko no loba. Nga yo. Nga yo banga yo. Oh ale oh zela. Yo sa be po. Oni oh ale. Oh yo ale. Na banga yo ke SNPP tala. Na banga yo yo muta SNPP tala. Ke ba busoba. Yo. Te po moninga ken. O moninga na loba te. Yo. Tale. Yo. Ale tala. Na éviter pas problème. Tindia. Hein? Allez, pas même moi simple. Qui sonne boy point. Ngala ko linga ndeko no archange so archange. Oni boy ko. Ngoyo, imo mutalo fenga. Ngalo fati. Yana. Alino liboma. Est-ce que nazo zota mobile ko linganga? Mama. Mama mama. On dirait que yo kana kia. Oza mwana ngai. Mama. Mama. Na sepeli ko bona mama. Na sepeli. Okena wapi yango? Osungala ngala bona. Na wala lokolo. Mama. Mama yo konduna te. Konduna ndenge ni mwana ngai. Mama wonuna te. Ndi dino Mkega mama. Pesa nga saki wana na yaki na. Okanzi kuteo yaki na saki. Maman, bonne chédère. Chédère, ça bien chédère, lambi. Na ye nango binope. Bodia o. Maman, nous n'avons pas. Fichia, il bisaki nga bozana pasi. Yamona na yeni bino pondu. Bolia, pour baki mikolo bozana biloko kolia te mwana ngeza problème te. Le solo na episode que tona pasi. Kasko ila nga biloko te. Surtout que ne to za tulala ka penza la te. Soki to lielo sauter ata matembele to buka kana sima. OK, ça va. Oza mwana nga ata na ye nango eza pe mabete. Non, c'est soulagé. Vichère, biloko soni boye pona nini. Tina niveau oyo. Oyo vraiment ezande ko zanga sekele. Vichère ozana sekele na ndako no te po nini ko mama. Mais ça la pe mukoloti.
nalobi zela pardon zela oyebiki ndenge ozala so ozalaki mwana mokie mbe na bali kobeta film nde oza wana po makambo osala ezalaka te nasepela te na mama na yo azoyebaki na ndako nde oza mpiaka na mobali non Michel nayebi bien ke aza mama leki na yo mais fozala na secret na yo moko na ndako na yo eza te ke likambo nyonso tokela koyebisa mama leki na yo eza bongo te oh na namona mwa mwasi aboye te. nakozwa numéro na téléphone. Numéro nanga? Non, ndenge mabe te. Ndenge mabe te, c'est juste connaissance hein. Toyebana na ndeko na mobali po ndeko na nga mwasi. Papa. Ngala obanga na ngai. Mama biso contrôler nga, a contrôler téléphone nanga. Mama bino a contrôler téléphone non à jour. Maman, tous en un peu sérieux na makambo mususu. Na âge na yo zanango bien que na yebi yango vraiment te mais osokomi déjà responsable okozala pe na ndako oboti osana mobali donc mama koma na niveau contrôler la téléphone na yo makambo su baloba ngo te mangala dango eza musika eza musika ya musika bon toyeba ngo kaka bon est-ce que obindima opesa nga numéro ya téléphone maman po mangala dango na yo karango yeza l'occasion na nga liboso na mona ngo na nzela na yo onde tokutani bo tosali relation ti so siko na nina mona yo ata na pourquoi to lobi maman on ndenge nini ko fo numéro ezala na ya pe ko mona yo jo kasi OK en tout cas ukanisa mabete hein kanisa no mabete 0 081 68 26 oui 033 excusez 081 68 26 033 yango wana. OK kombo kunani? Kombo la ngai super super mbo wana kombo bien ngai wakafutumuka ipoza la kombo bien wakafutumuka utoka musingapo yo osepe nango po batu nyonso baoka kombo wana baoka nga sombo
Hey.